Ok bonsoir chers amis bonsoir tous les Congolais, Je vais vite fait qu'au ça la vidéo parce que j'ai un message pour un problème aux yeux de l'équipe Town pour un conflit. Euh, tous les sanguinaires on a moi quelque chose l'équipe Town pour corrompre corona le Congolais au pour avoir tendance à y a IDPS. Ba, na tendance y a IDPS. donc pour un il faut vraiment forcer le Congolais pour qu'on s'est raison dans le yango ni angi nasignale bandeko ya cape town euh, dadi baimoto groupe nyonso boza kuna na, na bamotombo bomeka kosala effort ya komobilizer bakongolais oyo bazal na, na cape town cofie abeta concert te parce que chaque fois bamusicien wana ntango baswya na baaventure na bango ya baconcert gouvernement ya occupation eza toujours derrière bango mpo na koapuyer bakoncert na bango na, ba na diaspora bomoni situation ezoleka na beni

boyebi bien ke tino boza na pouvoir te mais boza toujours koapuye biloko wana likambo ya concert afrique du sud bandeko vraiment ilfaut boozala vraiment mobilizer mpona kofie abeta concert wana te na cape town parceke bazosala tout bafinance bato oyo baza na tendance ya udps selon bafuit dinformatie tozi sikoyo na kati yna kinshasa bafinance bango batia kofie pwas mpo kofie abeta concert ne na cape town dadi baimoto Euh, motombo bosemobilizer makasi omobilise bo bandeko oy bazal na cape town botelema mpona bo kotia barrière na kofi ko elomile don koncert ekoki kobeta e ko naino te osi longtemps ke mboka na biso eza toujours souscontrole epai ya kagame na moseveni bozomona batierie bazomona situation na kati ya mboka na biso inondation eza na kati ya kinshasa kinshasa semier navivre mme na vilage kenavanda na kati ya kinshasa omoni lelo ndenge soufrance eza epaa bakongolais totika jamais kofia beta parce que derrière consert ya kofi bazolinga so baapuye yango baservice ya anr eza deja na cape town bacorompe bakongole oyo baza so na tendance ya udps donc bandeko oyo so boza na cape town botelɛma yo moto oy oza libanda na cape town bakoya bakopesa yo 50 dolar même cet dolar mpo ondima kofia beta koncert est ceque cent dolar oyo bakopesa yo mpo ondima kofiabeta concert na cape town yango nde kosisa nzala nao

Pourquoi Batouana Bazo tika peuple wana, azo kufa, bazo Tika kaple, bazo viole, bato bazana, bato ba babo mabona yumbi, batima bazana Brazzaville. Comment bongo bazo kendo ken de corrompre batna kepton ba ba accepter concert à koufit. Bakou kendouka batona bazana yumbi, ba aide bango, batima na Brazzaville? situation a beni, boye biango. Comment mout le rôle alpha blondin, azo joa audace, yako parler situation béni

kopie sok azalaki vrai mopau asombela mamane pavion avandaka na ce mai mama n azovanda na ndako ya hlm na se van e mama no avandaka na douxième étage soki asensere ekufi mama wana azomata makolo azolela mama akofi olomide sa c'et la honte bakongoleis bozala vigilanc bazomirwa te bino pouvoir tinobaa pouvoir te

Bisso ndé toujou initiative, bisso ba résistance ndé toujou initiative ya kopé ki sa musique. y'a ayaki ko récupérer combat na biso ya résistance. Pa komi ya bango ya ba IDPS. Tous ces gens là bazaki ko lobo, bisso ba ka IDPS. Bangou tou ba kana banda ko tomo so to bandi makamboy. Tant touzo mo vije ba congolais, pona koisha ba congolais danger ya mboka na bisso. IDPS ndé ayaki ko récupérer combat ya résistance amemi angon na idéologie ya ya guru na bango chi cheke. na chaka kal, ndo moni kona ko na koma kilo ma batre.

Numbi akotana ndako a chichekedi asumbi a, a... a violé trois personnes bamba baser wana misatu basurola basali bobo marande bango basali la même biso basali aboma militaire nabino monko na kacha ndako a chichekedi tshilombo déjà prêté ta qui soit vraiment nabino wana ils a dit même pas que tshilombo basala qui soit disant en opposition parce qu'article elle jamais peut aux l'opposant. tshilombo déjà prêté ta qui serment mais quand amba tindi batu comment un chef de l'état président de la république a prêté déjà serment azana ba clenion su ya pouvoir bakye osombananda kwa tatana yi et salamika na congo lokona

soki dialogue na tsisekedi na barwanda esali naango esimbi kuna te tsisekedi azongi bokomoloba mboko ezaoki pe chaque fois soki tsisekedi asali paipa balie na ye kagame akei konegocie na bango bino mpe bokomolobake kombaa bio esiliombandenge eaa bino... binoede pesi binobobundakombani tokotelemelabino Bonjour protéger ba Rwandais, protéger ba mende, protéger ba rance, protéger ba John Numbi, bo protéger ba tango tous ces criminels wana ba congolais. Le lobos sali na alliance. Pe bolingi biso sogi robate. ki des personnes na na prima na vente to acher e pa à ruandé. Twingeta na ngobi d'ailleurs te ki I des personnes boté ka ki vente voilà kilomboza ko intimidé biso tout té pe ko bangi sabiso té bande ko ya cape town na sali vidéo o yo précisément pour na bino parce que na ju fuite et bazo signaler déjà que bazo sollicité ba missus na cape town pour ba sala vidéo contre ba résistant pour conserver beta ndeko ko na 50 dollars 100 dollars ba pe ça oté noël to bon ané ko leka me kongwe yo tika la mbongo ba pe ça oné ko changer vie na oté jamais ko foute londa ko jamais ko sombelo lamba mbima nzala lelo parce que l'obé relia

wana tokotikela to ba bango nzela te seson des anivaler basali badega ebele bakofi bazomerita azaa na priso abimana bana badouz ans bana batreize an esi dsute bana 4ze ans mai ye mwanane moko azobatela ye ibimna oy ya bato bazalaiuoebndetokoalbabanoa ofi soki moto akozaaaboogo na braavile to aangola boaabeoyoango lianda ya ongo eabooyo liandya ongoliandya ongo tous ces gensla ki o chanté à la gloire des moina ndeke tou ekolabo oyo bayembaki na glire ya surpatere wana desi la discours n'a a bino messengère depuis tu sais que la bandagile coûta na et ti akou fiati que ni mo na mo na zo continuer bataille de paix chaque fois ko ya kaka ko chuter na ka mamba mabe ko soutenir makamba mabe on dirait mi tout na mi no sala rater nous on va sala mi no na mabe ni machier ni on zamba fabika bino nango bata captain ivroma il faut voterlement bouche laisser faire t un pédophile le quoi ya ko fiolo mide a que nous jouer na captain boutique là il faut là il y a 50 dollars pourquoi qu'on voilà ça lâche boy mais les bah, Rwandais, bah, ils ont mis ba, milliards, milliard, bah, ils ont mis un million millions de dollars. Mais les bah, Congolais, ils ont 100 dollars, ils ont 50 dollars, ils ont mis ça à 50 dollars. Ton boité décide quand même pas si ça Mais beaucoup, de laisser faire ils ont 50 dollars, 100 dollars, ils corrompent. Binoba pour confier à la musique. Appuyé par le service secret rwandais, par les ANR ya les et ils ont travaillé. Ils ont corrompu les Congolais, ils ont musique ça à Pourquoi Tu nous, vas pas le pouvoir.

yango namoni biso na ccd mpe toboyaki kosafisher ko apuye bapoliticien mboka soki eza na maboka bapaya opposition efoncti apart epa bakongolais baopposat bazali bazoprometre bino belection

likolo ya cent dollar likolo ya cinquante dollar kotika moto lokola kofie n pédophile in sorcier sataniste farcer moko boye scrow moko boy yakofi olomi te n pauvre kofie pèvre... mpo abetapa meis mama ni avandi na sevran wa azalaka na ndako na immeuble moko eza quinze étage mama wana avandaka na douzième étage soki mama wana acenceres escalier ti na douxième étage makolo mama zaplu de quatrevingt ans kofia aza incapable akosombela mamani pavion eoko mosusupenangenaloba mi poin mo moke mpon oyom depuis obanda kofinga nganaoyo naloba makambo nao te ma nazoloba likambo parceqe ocomprendrn Et pas à passer Francis Lola. J'ai cité quand même son nom parce que ils allaient dans boutique naï. Au video la vidéo au la formule tout au yo fingeranga. C'est bien, on a raison. Oui. Mais jour te coup pas Francis Lola, Ils ont allé dans a dit na chura na chura mboma. demi des mister non. Ngala tomboka Francis Lola Kalmenga. Chatumba Chia tomba au pardon, il singo au don l'imbi sanga son a finga qu'on a la vidéo parce qu'il n'y a qu'un ya on les fonatanga komu non sonatangi kombo na hote vidéo nanga baotala ngote donc yo au je répiter ngai mais pour ba to ba kongolé na yo. ra vidéo pasteur francis lola kalmenga aib singa bio donc tikaé donc a singi pardon je pardonné ce jour-là na limbisakiyo nabi bon il y'a pas de problème et les kalango même pas une semaine na monicha tumboliki na vidéo bandi choko finganga naibi chona sala rauni

t oza na mokanda te kuti oza na recepice ya afra biso ngai na bandeko mosusu tokei tokomele afra video nayo tomemele fr obe mot oyo aza na probleme t bta insasa tango okomi camera atindinaza na baoudio batindelinge ui kinsasa yo moko ave ofingifingifingi tina suka filme camer asimbisi yo toushe atio conseiller na kabinet moko boye ya ministère moko boye banda baonseiller aprometkaeso passeport diplomatique mpo osalaleretour mpo osso rnaza motu te tala amer asimbisi nga toushe

semier auster okomi koluka mbongo na yo ke okende na tawaabaande basalaréunion congolais nyonso o déj denonc biso discur na ye tokopesa ye te pacee sprit nouuona arae moko boye soi disant oza na kabinet moko boye ya conseiller moko boye ya ministre moo boye ozozwa mbongo te okembi okomiocomprendre ongo sengaga pardnaaabnana

No. destabilise nga moralement lokola lo ozwi mbongo te okembi kuna na kinsasa nde olingo yaosengaga pardo yaobombana no soki pardo yo lingi ga nandima yango fa oleka na bavideo omoni barwande nde basimbisi otushe lokoso y bacongolais bakufa kaka boye

na barimoke ba acorompre biso seriwana 2 05 kutu ezalaki corruption kor, ya lokuta te bazwai na mbongo mbala moko e na franci mbo a madonal ya max dormoi mao aaraabimia mbongo yebisgaabiodon cmil euro yangoyo sala bashopping biye... ooceo

yale eayn nga nakktn nd eyoo toyokani na ari moke motu abuge te hari moke andimime deux semaine après naoioza na kinasa ari moke oyo azaka na belique deux semaine après nokiaza na kinshasa

mas ango paysi ngab oza lokoso grave ozolya biokoabi mou, mtu ati zlyaama azoza omeka koleka na, amboa, so. na, na, so na, lobelelo, na om internet aesivaiaaio alingiiodwana barwande bakokata okingo mbangu denge ozofinga bango

omoni nde na oje na landio malembe na baby si na ofra na suika ba video nando finga so ba tapoto na kena ona ofra na lakisi bango ba comprendre ke ayo opoza akini chiko na landio malembe place zo kendo loka place zo kendo la na ngato solo na ebi moninga ona na bien enregistré ba to na ba ona wana Bazaka ba mista langa ba ebi ke odo mando tambo na voiti ki na kishasa kutu.

koaa na facebook na yo naolakisio pena motema mabe ndenge ezalaka nakozwa audio wana nacie yango mokili mombe ayoki yango camera ayoki yango amd ayoki yango barwnde mpe bayoki yango bazwi deo ndeedaazlaa sasa tea nage zoyoka pafras babomai mpona nini aa ntango acomprnde ke ilob aza na pouvir te acomprende ke barwande bazor

tangodio asaliparcee so azakiodio na yo te nayoki mpenabie ndenge ozofinga amere okokala mingi te akosalisa camere avc camere azotremble liboso ya mwasi azolenga libos nga soki na ye na ndako yakamere bakoma koyebisa basoda ok asodaprense coté kuna parceke